Shalom et shalom, shalom et shalom, shalom. Shalom, shalom. Shalom et shalom, shalom. Mes peuples de Dieu, shalom. Yes. Abba, papa, motema, dondi sami, naposa na yoe. Abba, papa, molimo, ezo ganga, oluka yoe, oluka yoe, naina koti kateo, kotambola nayo. Osamote manga Olanda yoe Nana kole mbateo Kogumba melayo Zina bomo ina. Shalom et shalom, shalom peuple de Dieu. Zambe alola aleka kopambola ndeko moko si akoti. Bien-aimé, faisons la katia présence si en Zambé. Alléluia. Ah papa, molimo nanga, ezo ganga, oluka yoe, nana koti kateo, kotambola nayo, osamote manga, olanda yoe, nana kole mateo, kogumba menayo. Bien-aimé, partagez vidéo dans la présence ensemble. Partagez vidéo de comment kota na moto liko adorer Nzambe na biso azamalamu. Alléluia. Oh Yesu ndeko na bolingo. Nzambe la pesa yo nini kona bikamwa nzambo yo. Makasi ya balemba nzamba ko kamwa. Yawe to ye ko tombola yo pozali souverain. Tososoli ete kozanga yo na bongo na biso tozangi tina. Tososoli ete Nzambe kozala na yo eza esengo. Haleluya. Oh, kombo na ekumbama. Kombo na ekumbama. Na tongo lelo na premiti lelo. Nzambe yo ndezo lokumu Yesu. Haleluya. Ola na yo. Kosambo tema na ngai. Olanda yo we. Naina kole mbateo kogumba menayo tina bomo yina. Abba, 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 Papa, Abba, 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 Papa, Abba, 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 Papa, Abba, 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 Papa. Dieu m'aide Nzambe ensemble. Nzambe a contrôle ya nyonso pa yozali. Kotala te distance kaboli biso. Mais bana kotala oyo Nzambe aza capable. Ya kosala pe ya kokoma e pa yozali bien-aimé. Alléluia. Oh Jésus. Alléluia. Yonde Nzambe na nguya nyonso. Hey! Mozali sili kona se. Ofana na ngwende na ona lokumu. Yawe totondi kombo na yo po tozali souverain. Totondi kombo na yo Emmanuel. Totondi kombo na yo Sabaote. Totondi kombo na yo Liziba. Oza makashe ba walemba. Hallelujah. Hitorobo sharia raraba. Hallelujah. Hana makolo na yo. Hamatila na makolo na yo. Nakobila na makolo na yo. Nakobila na makolo na yo. Hallelujah. Nukazamba vina ngayo. Oluka yoe. Naina kole mbateo. Kotambola na yo. Kosamote manangai.
kogumbamela yo tina bomoi nanga. Hallelujah, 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 hallelujah. Kolanda yo nana kolemba teo kogumbamela yo tina bomoi nanga. Kolanda yo nana kolemba teo kogumbamela yo tina bomoi nanga. Hallelujah. Bien-aimé dans le Seigneur, Nzambe Lola aleka kopambola moto moko. Oyo si akoti na kati na tango lisusu. Tonito banda kilti na biso. Ezo le kananet, bien-aimé dans le Seigneur. Nangana bisande komoko zona nangana après-midi na lelo. Kota la distance oyo kaboli bisote. Mena lingi obana kota la monene na Nzambe. Obana kotala Nzambe wana oyo aza asangisaka bato. Bato moke to bato ebele oyo aza capable ya kosala na bomoi na moto, bien-aimé dans le Seigneur. Et pas yozali peut-être soko tali distance ozomona ngo et pas yokutami est-ce que ezo le kandenge nini bien-aimé na nayebisa ndeko moko distance oyo ekaboli biso ezali nzoto. Mais Nzambe na posa moto moko na tongo na lelo na après-midi na lelo akene kopesa Nzambe merci pour ete Nzambe na biso aza malamu, bien-aimé dans le Seigneur. Na nayebisa ndeko moko oyo kolanda biso oyo kozali baku ya kolanda lelo peut-être pas yozali bien-aimé oza fatigué, peut-être pas yozali bien-aimé oza angoissé. Ozotala ba problème oyo se zingifi na yo. Ozotala makambo oyo ozolekisa lelo. Menene bisande komoko. Bien-aimé mingi bakufi. Bazalaki na makambo ebele ya kosala. Bazalaki pe na ba projet ya kokokisa. Mais bakokisi yango te parce que bazasi na bomoi te. Komona yo pe kozala na yo, bien-aimé, oza elembo ya miracle ya Nzambe na vie na yo. Bato mingi ba na posa ya kopema, mais ba pema na bango na moment oyo ekomi ba pema moko, bazo pema na bango mais na ba condition moko difficile. Bazo pema peut-être na ba bonbon, bazo pema sans qui si bien-aimé dans le Seigneur, akoki kopema te, mingi bakuta mpe na ba koma, bien-aimé. Ceux qui ont dit kotala nyonso wana, okomona ete osali na eloko moko te spécial, po ete Nzambe atika ngana wana bomoi. Osali eloko moko te oyo eza spécial, oyo ezopesa garantie ya kovivre, bien-aimé dans le Seigneur. Okoki même kozala ba assurance de vie, okoki kozala ba assurance ya ndenge na ndenge, mais yango te epesi yo, bien-aimé, garantie ya kovivre. Oh molingami na nkolo. Soki tozo vivre lelo molingami, eza nde Nzambe a permettre biso to vivre. Yango kobeta tolo te, bien-aimé. Eza na bato mosusu oyo bazalaki na posa ya kokuta na journée na lelo, baza lisusu te, bien-aimé, bakombo na bango na ngonga oyo échanger. Mingi pe, bien-aimé dans le Seigneur, bazalaki na posa ya kozwa makasi liberté, aza na liberté na ye. Mais azwi yango te po akutami na prison. Na prison eza esika moto azo perdre liberté na ye. Azo perdre nyonso ya ye, bien-aimé dans le Seigneur. Parce que aza na 4 coins moko ya mire. Azo luka loboko na Nzambe. Soit azo luka Nzambe asunga ye. Akoki pe kozala innocent. Toyebi te, bien-aimé. Bato nyonso aza na kati ya prison te bango nde basalaka mabe. Mais na bato nyonso bakutami na kati ya prison. Azalaka wana azozela Nzambe a intervenir pour na kana ye. Po Nzambe alakisaka eza innocent. Hallelujah. Bien-aimé, tozala kati ya parole tranchante. Tozala na deux kilts. O eza kilt na biso. Tozalaka en direct. Na réseaux sociaux. Toyebi ete mois de la femme, mais mois ya mars. Oyo lelo eza dimanche ya suka ya mois de la femme. Mois ya mars. Tosali presque 3 semaines. Bon, moi qui te maintenant le village toujours moi si oiseau
symboliser épouse de Christ. Mwasi azo symboliser église. Et pas nini nzambe azo tia motema na ye. Molinga mina kolo. Na kati ya mokili oyo makambo nyonso oyo Yesu alobaki tozomona bilembo ekokisami deja. Mais ezana elembo moko oyo na ekokisami te. Ezana promesse moko mo Kristo nyonso oyo ayamba Yesu na bomo ina lokola nkolo pe mobikisi. Mo Kristo nyonso azelaka bien-aimé dans le Seigneur. Mo Kristo nyonso yango ozo persévérer. Pona komona pona koluka mokolo ne kokisama na vie na yo bien-aimé. Rendez-vous oyo nkolo atikelaki biso kobosanaka yango te bien-aimé. Kobosanaka yango te. Yesu akoya koluka épouse oyo akufelaki na Golgotha. Yesu akoya koluka épouse bien-aimé dans le Seigneur. Oyo ezali sans ride sans tache. Oyo akufelaki na ngoma na Golgotha. Eza événement moko mokili eza kozela. Okoyebisa ngai pe maladie ya corona pe eza événement. Depuis tozala tobotama na tomona eloko boye esalama te. Pandémie oyo na tomona yango te eza événement. Mais nayebisa ndeko moko yoka. Eza na événement moko oyo bana na Nzambe tozelaka. Eza bozongi na Yesu Masia. Enlèvement de l'église, bien-aimé. Église ensemble ekozala enlevé. Église ensemble ekozala enlevé, bien-aimé. Vouloir ou pas. Otika kosambela, okangama kosambela. Ondima nzambe, oboya kondima nzambe te. Un jour, lilaba nzambe kokokisama. Basantu bakokende molinga mina kolo. Yango tala tango ya malamu. Mwana nzambe nyonso. Et Seigneur lui a fixé regard na yo, na mokeli na yo, na moto asala yo. Na moto oyo azopeso bomoi. Na moto oyo alingaka yo koleka batu nyonso. Hallelujah. Mois de mars, on dit que c'est mois de la femme. Et ça, moi, maman nyonso, ba mosu ba sepel na ndenge ya malamu, ba mosu ba sepel na ndenge ya mabe. Ba mosu ba su conscience, ba mosu ba mona ngasa normal. Mais ba mosu peut réveiller bango, ba mosu peut elalisi bango, bien-aimé. Ba mosu peut bien-aimé dans le Seigneur, et botel bango eloko asika, ba to mosu peut elongo bango eloko o bazaki na mokati na bango. Ça dépend de la moto ndenge avi mois de mars oyo. Mais le kola est tozali ba nzambe bien-aimé, donc le kosa la clôture lelo na mois de mars oyo, na yeko adresser na maman moko. Na yeko adresser na papa moko kola na après-midi na lelo. Na yeko adresser na moto moko oyo azela kozonga na Yesu Masia. Hallelujah. La femme bien-aimée dans le Seigneur, témoin de la résurrection. La femme est témoin de la résurrection. Alléluia. Maman est pas yozali ozolandanga. Nalingi na rappeler yo. Nanzana moi sinde lisum ekotaki. Nanzana moi sinde andimi mission difficile. Oyo Yesu apota nanzela na ye. Alléluia. Nanzana moi si bien le Seigneur, mokili oyo ezibo mo Yesu abotami. Moi si anima ko supporter Jésus-Christ na libumu pendant 9 mois. Moi si anima bien ba symptôme nyonso oyo mwana pesaka. Na kati na zemi po ete lobiko ebotama na kati na mokili. Eza na nzela ya mama. Nanzana moi si bien mabe ekotaki, nanzana moi si pe lobiko ekoti. Zoka na tangi na Bible na ngai na moni bato basi nyonso na Bible lobela ba marka époque na bango, ba marka pe saison na bango, ba marka baton malamu kati na bango bien-aimé dans le Seigneur, ba salela nzambe na motema. Ba mi pesa ka epai na nzambe bien-aimé. Na kati na Bible tozomona basi mosusu Yesu akangola bango na milimo mabe. Après qu'on a délivré bien aimé bakanga makana Yesu batika kate. Batamo na Yesu partout pendant ministère na kata mokili oyo. Alléluia.
Bien aimé, Bible zotelisa biso lolenge ya basi ebele. Oyo na kati na Biblia bazolobela. Bible emesiona ba basi ebele. Oyo ngai na yo tomesana koyoka. Oyo ngai na yo tomesana koyoka bien aimé le Seigneur. Mais basi wana ba yaki lokola basi pe nyonso te. Nzambe asalaki bango ngolu bakangamaka na Yesu. Alléluia. La femme est témoin de la résurrection. Bien-aimé, témoin azanani. Témoin azamoto oyo amoni. Témoin azamoto oyo amoni. Azo pesa ba preuve na yela ba précision nyonso. Alléluia. Azamoto oyo amoni likambo ndenge elekeli bien-aimé. Moi si vous allez témoin à lycée quoi na Yesu. Osona nanga na poko lelo na après-midi na lelo. Ça n'est pas un yo sur la message oyo kolanda yango. Témoin azamoto oyo azolo ba makambo ya moni. Keba pele tozana ba faux témoin. Ba vrai témoin bazali, ba faux témoin pe bazali. Ba vrai témoin baza batu oyo ba vivre scène ndenge ezali. Ba vivre likambo ndenge ezali. Azo expliquer ngo, azo expliquer na motema mobimba. Azo bakaka bosolo oya monaki, bien aimé. Ba faux témoin baza banani, baza batoka bayokaki, expliquer na ndenge na ye. Alobi na ndenge na ye, bien aimé le Seigneur, asa na ba épreuve mon côté oyo, ezo la sekata témoin solo. Nzoka de mwasi azalaka témoin, bien aimé. Amona lycée kwa na Yesu. Mwasi azalaki témoin amona lycée kwa na Yesu. Na tongo na lelo na après-midi na lelo, bien aimé. Nzambe azolinga mwasi mo a comprendre maman, oza témoin ya résurrection ya Yesu. Oza témoin ya résurrection à Jésus. Na kati no Nzambe atie makambo na motuya parce que oza témoin. Yonde moto mona ki esika Yesu ase kwa ki bien aimé. Sans plus tarder bien aimé dans le Seigneur, toke kotanga malwa na Nzambe na Matthieu chapitre 28. Comme dans le verset 1er, toko kita tina 6. Bible zotalisa biso nini? Bible bi mokona kopema esili na tongo penza Marie de Magdala na Marie mama na Jacques na Joseph bakei lisusu kotala cimetière na mbala moko mabele eningani makasi. Angelu moko awuti na likolo aye koloba na bango, aye kolongola libanga pe afandi likolo na yango. Elongi na ye ezalaki kongala pe afandi likolo na yango, ye azalaki kongala lokola moi. Pe bilamba na ye ezalaki pembe penza. Verset 4. Basoda bayoki somo pe babandi kolenga. Bakomi lokola bato bakufi. Verset 5. Angelu alobi na mwasi, bobanga te nayebi bozoluka nani. Bozoluka Yesu oyo babomaki na ekulusu. Azali lisusu awa te esi asekwi. Ndenge alobaki na bino. Ndenge alobaki na bino, botala esika nzoto na ye ezalaki. Hallelujah. Boya kotala esika nzoto na ye ezalaki. Verset 7. Bokende noki koyebisa bayekoli na ye. Ete asekwi sikoyo azali akokuta na bino na Galilée. Hallelujah. Bien-aimé, la femme, bien-aimé, témoin de la résurrection. Naïkolisa, moi si moko, rappelez-moi si moko,
négligé. Naiko rappeler moi si moko kino tango yo ozana na kati ba distraction. Naiko rappeler moi si moko oyo ozoko kote la montre na nzambe te na vie na yo. Naiko rappeler moi si moko oyo ozomona te na kati na yo ozondima Yesu Masia aza kolope mobikisi na yo. La femme est témoin de la résurrection. Alléluia. Maman, Bible zotalisa biso ezalaki mokona saba mokona kopema. Mais basi oyo bapema te, bien-aimé. Basi oyo bapema te. Mitema na bango ezalaki na posa ya komona. Mitema na bango ezalaki na posa ya komona. Komona nani? Komona Yesu oyo akangolaki bango. Bible lobi Marie de Magdala. Toyebi parcours na ye. Mwasi oyo Yesu akangolaki na milimo mabe. Mwasi ozalaki possédé na kati ya milimo mabe, molingami. Mwasi oyo amonaka loboko na Nzambe. Atikaka lisusu Yesu ata mokolo moko te. Marie de Magdala, Marie maman na Jacques, Marie maman na Yesu. Oh, bien-aimé. Bible lobi mokona kopema. Bakei koluka epai bakundaki Yesu. Bakei kotala epai bakundaki ye. Bakei kotala epai bakundaki ye. Na ba version mosusu Bible lobi bameni ba aromante malasi ya solo kitoko pona kokene ko mbome Christ. Pona kokene ko mbome Jésus Christ. La femme est témoin de la résurrection. Basi oyo bazalaki lokola basi lokola biso. Bazalaki na force. Bazalaki na kondima. Bazalaki na komitungisa. Baki na komona epai babomi Yesu. Bakundaki Yesu. Baki na kotele epai batiaki Yesu. Posa ya mitema na bango. Ezalaki baki na komona. Bazala ba témoin ya Christ. Bayebisa bango na matoi te. Babete na bango lisolo te. Me bango moko bakei mbango. Moko na kopema. Batalaki te. Na ba version mosusu bazoloba. Basi to bazoko kene kokima mbangu. Baba na iko tunana. Nani akolongola biso libanga? Nani akolongola biso libanga? Oh molingami. Zamba ayokaki kotungisama na bango. Zamba monaki préoccupation na bango na mitema. Bakendaki na kunda. Pona kokene koyeba ya solo penza. Makambo Yesu lekile biso ekokisama na nzela na bango. Basi oyo batikaki Yesu te. Bakangamaki na Yesu. Kobosa na tetango Yesu akufi. Bien-aimé. Na kunda na ye. Batela iba garde corps. Batela iba soda. Balabito te ba soda pene. Po ba ye koli na ye. Baya koyi ba ete. Balo ba ete asekuite. Bien-aimé. Mais basi oyo ba ye baki yango. Mais babangaki eloko moko te. Babangaki eloko moko te. Bien aimé, la position moko ya komona encore na bango. Pourquoi bien aimé ba mitungi samaki? Parce que bazali ko mema Yesu na mitema na bango. Bazali ko mema Yesu na mitema na bango. Ba yebeke te Yesu olobaki akosekwa. Sima mikolo misato akomwana moto akokufa. Sima mikolo misato akomoma mwana moto akokufa. Bakokunda ye. Mais sima mikolo misato akosekwa. Ba yebaki yango. Bible lobi balamuki na tongo. Balamuki na tongo, bien-aimé. Balamuki na tongo kokene kokuta na Nzambe. Mwasi wa miyebi kati na Nzambe. Alamukaka tongo pona kokuta na Nzambe. Kene kokuta na Nzambe tongo molingami. Avant oba na makambo nyoso. Lingaka journée na yo. Okene na kokuta na Nzambe. Kene na koluka Nzambe na tongo, bien-aimé. Na tongo. Eza moma omutala mukaka na makasi. Na tongo. Eza moma omutasala ka ba programme na ye. Na tongo. Eza moto azaka na énergie, bien-aimé. Na tongo balamuki bango. Bake tina lilita. Bake koluka Yesu. Bake koluka mokonzi na bango oya kufela ki bango. Biba bitango bakomi na kati ya nakunda. Bayo bamoni Bible lobi mabele eningani, bien-aimé dans le Seigneur.
mabele eningani ezalaki sine monene mabele eningani bibangi batali ange auti likolo ake kokutana na bango basoda mpe bazalaki wana bibangi basoda bakomi lokola bato batie na anesthésie babangi bakoki su koningana te basoda bazali kolenga bamoni bibangi lumière ekiti elongile banaki kongala avandi likolo na libanga atuni bango lobi nayebi boye koluka Yesu. Haleluya. Nayebi boye koluka Yesu. Mais naza na bonne nouvelle pona bino basi. Naza na bonne nouvelle pona bino basi. Azali susu awate. Azali susu awate. Azali susu awate. Yesu asi asekui. Haleluya. Yesu esi asekui. Azana bomoy bien-aimé. Azana bomoy. Hamina bango boye bokota. Botela epai batiakiye. Botela epai batiakiye. Azali susu awate. Azana bomoy. Bien-aimé. Basi bakomi ba témoin. Bakomi ba témoin. Asuki wana te ange lobina bango. Bokende kopesa sango epai ya ba disciple na ye. Bokende kopesa sango epai ya ba yekoli na ye. Na mama wana ba yekoli bazaki ya kobanga bien-aimé. Na mama wana bakundaki Yesu, ba yekoli bazaki ya kobanga, ya komitungisa, bazaki ya kobomba ma quelque part. Mais ange lobina bango bokende. Bokende koyebisa ba yekoli na ye. Azali susu na azana kufa, azali susu na kundate, mais azana bomoy. Akokuta na bino ndenge ayebisaki bino bokomo na ena Galilée. Haleluya. Molinga mina kona isa ndeko moko. Mwasi moko na ngana premidi na lelo. Oza témoin lisekwa na Yesu Masia. Lelo soko se négliger. Parce que bien aimé, ozo conscience te ke yo. Nde oza moto yo. Ozo porter Christ e kat na yo. Ozo me ma gloire nzambe kati na yo molinga mina kolo. Moi si moko se négliger lelo parce que azo yebate na kati na yo de nzambe asala ite mobikisi abotama. Batimi mbango bate koyebisa ba disciple. Balobi miso na biso moko emoni. Ha, miso na biso emoni. To yoki kaka te me to moni. To moni nini? To moni ange bien bakomi ko rencontrer bango lisolo. Ndenge ba moni pe bazui message. Kaka ba moni te bazui message bien aimé dans le Seigneur. Bazui message. Balobi bokende koyebisa ba disciple na ye. Bokende koyebisa ba disciple na ye. Ke Yesu azali susu na kundate. Azana bomoy. Bien aimé dans le Seigneur moi soto na dangai. Oza témoin à résurrection à Christ. Oza témoin à résurrection à Christ bien aimé. Yonde mto monaki. O monaki Yesu pa se kwa ki. Ozaki o monaki Yesu pa se kwa ki. Et puis on memaki sango ya liboso. Et puis ma disciple. Que Yesu azasuna bom azasuna kundate azana bomoy. Hallelujah. Ozana mission kati na yo bien aimé. Oh mon ami, moi c'est mon cousin dans l'après-midi na lelo. Les derniers jours, il y a moi de la femme. Nani comme ça moi c'est mon co. Nani na motivé moi c'est mon co. Bien nana révolté moi c'est mon co. Bien osa témoin à résurrection, il y a Christ. Ceux qui comprennent en gros, mon linga mina kolo. On va plus attaché dans Zambé. Plus on va attaché dans Zambé, plus on va révéler Oyozali. Mukili balobi basi batonga kamboka te. Mukili balobi kolia na mwese za kolia na ndoki. Mukili ba qualifié yo bandenge bele. Mukili ba qualifié yo bandenge bele. Mais Christ a fait son qualification moko. Azobeko épouse bien-aimée dans le Seigneur. Azobeko épouse bien-aimée. Zokane épouse bien-aimée. Azamoto yo babombe la kalikambote. Épouse bien-aimée dans le Seigneur. Babombe la kaye secrété. Hallelujah. Épouse bien-aimé le Seigneur. Yango Yesu andima kotika trône na ye. Hallelujah. Andima kotika trône na ye bien-aimé polele. Andima kotika trône na ye polele. Andima azala humilié na kati pona trône, pona épouse na ye aza sens bien-aimé. Yozo na ngana premiti na lelo. Mama, oza témoin lise kwa na Yesu. Yesu azozela nini na bomo ina yo. Azozela otelema. Lokola mwasi ya bika, mwasi ya kango
mwasi oyo bien-aimé dans le Seigneur atika lisusu Yesu te nanayebisa ndeko moko oyo nanga na après-midi na lelo mwasi oyo akangami na Nzambe mwasi oyo omema sango malamu mpo na Yesu Masiya Nzambe akotika ndenge wana te bien-aimé miso na molimo ekofongwama Nzambe akopesa yo sagesse bien-aimé dans le Seigneur tika mokili bakalifie yo nde bakokalifie yo moto aza pembeni na yo soki amoni valeur na yo te bien-aimé Nzambe akopesa yo valeur nazo te yo makambo nga nayebi bien-aimé dans le Seigneur nazo te nazo explique makambo oyo Nzambe asalaka na vie ya bato yo ozotala nga lelo ozomona yo mwasi omitiki pourquoi omikabi pourquoi bien-aimé dans le Seigneur okoki kondima bien-aimé osepelisa Satana bien-aimé sepelisa Nzambe parce que ozali témoin ya résurrection oza témoin ya résurrection ya Christ na nzela na yo nde lobiko ekotaki na nzela na yo nde Nzambe amonisa makambo minene natangi na Bible nanga namoni histoire basebele bien bamarquaki époque na bango na Nzambe pourquoi pas yo bien-aimé nani ayebi soki Nzambe akosala na vie na yo te nani ayebi soki yo ndenge ozala oyaka kotika bato na mokili molinga bino na benda makanisa révolté yo ozali bien-aimé témoin ya résurrection témoin bien-aimé témoin aza moto amoni témoin amoni aza moto amoni na miso na ye na matoi te bien-aimé kokoma fo témoin mais témoin aza moto oyo azoloba makambo ya vivre bien-aimé yo ozovivre na vie na yo ozovivre nini lelo mama na vie na yo tala Nzambe ndenge azosala na kati ya libota na yo azosala na santé na yo oza témoin Christ bien-aimé témoigner Christ na vie na yo témoigner Yesu moto moko takango monoko bien-aimé bakoki kokanga l'église bakangi baassemblée bien-aimé dans le Seigneur mais bato bakokanga nga monoko te ya kotatela bolamu na Nzambe ya kotatela Yesu Masiya azali vivant aza lisusu na kunda te aza lisusu na kunda te aza na bomoi bato bakokanga bien-aimé bakoki kokanga makolo me motema na ngai bakolongola te eloko Nzambe asala na vie na ngai bakolongola te bien-aimé eloko Nzambe asala na vie na yo bakolongola te histoire babomaka yango te molingabi histoire bachanjaka yango te bien-aimé yoka l'autre fois nga na yo tozalaki na makambo lolenge totambolaki na banzela na biso mais un jour bien-aimé le Seigneur ntango tosali rencontre moko personnel na mobali na libala mobali oyo ebe infidélité te mobali oyo alingaka na motema mobali oyo achangeaka te mobali oyo soki aye na vie na yo bien-aimé femme samaritaine alobi femme samaritaine alobi namoni moto moko oyo alobelinga makambo na ngai namoni moto moko oyo ayebisinga vie na ngai namoni moto moko oyo arapelenga passé na ngai namoni moto moko oyo ayebisinga vie na ngai oh alléluia bien-aimé ntango mobala na ayaka na vie na yo ntango ayaka na vie na yo akochange atmosphère ya vie na yo akorepare témoignage na yo akorepare passé na yo akorepare epai yo uta akokangola yo bien-aimé dans le Seigneur nayekoyebisa ndeko moko nanga l'après-midi na lelo bien-aimé peu importe bien-aimé epai yo ozali nayeko révolutionner yo ozali témoin résurrection. Alléluia. Ozali témoin ya résurrection, bien-aimé. Moto te akitisa yo. Moto te aloba ete kokosela yo kopona Nzambe te bien-aimé dans le Seigneur. Ceux qui va kokanga l'église, ceux qui va kokanga yo monde, kokanga yo bien-aimé monoko. Mais mon témoin ne témoigne Christ. Mon témoin ne témoigne Christ, bien-aimé. Mon témoin ne témoigne Christ, bien-aimé. Parce que yo ozali témoin résurrection. Yo no mona ki lise kona Yesu Masiya. Yo no mema ki la bonne évangile. O mona ki la bonne évangile, bien-aimé. Ya ko ebisa la disciple. Azali sous na kundate. Azali sous na kundate. Bien-aimé dans le Seigneur yoka. Bakunda ki moko na liboso. Azali ki na kati na kunda. Moko na mibale. Azali na kati na kunda. Moko na misato. Yesu Masiya. Azali sous na tombote. Azana tombote. Bien-aimé. Maman ne yondo memaki la bonne évangile. Oh, bien-aimé le Seigneur. Nouvel évangile. Bien-aimé yondo memaki yango. Bien-aimé le Seigneur. Oh, Bible va soda bazali ko banga. Basoda bazali ko lenga. Bazali ko banga bien-aimé le Seigneur. Mais ange na basi ko banga te. Mama ko banga te. Ko banga te bien-aimé. Yozo banga banga. Ozo banga banga. Okele sika moko. Ozo kwa kote mone Christ était. Même pour le bela Yesu. Ozo banga pourquoi? Ozo banga pointe. Na makamezo le kana bakana kata ya
ya bana na nzambe eza sunga mute so na kele sika moko nazo banga kolobela Yesu bien aimé dans le Seigneur batoni bakomi ko banga o te makambo basala nzambe bazo sala o be komi ko décourager batu bien aimé yo ko décourager côté ya Yesu Masia pour moto na sali mabe yo ko décourager kolobela nzambe na yo poete moto na kwai yo ko décourager pour kolobela nzambe na yo poete moto na longa na nzela na nzambe na yo encourager mama moko kolemba te ko banga te bien aimé dans le Seigneur on dimela moto te on dimela moto tena vina yo on dimela ne Yesu Masia azali susu na tombo te Yesu azana kunda te azana bomoy sima mikolo misato se kwa ki bien aimé aza elonga na yo na kata bomoy na yo bien aimé le Seigneur bien na ko témoigner Christ bana ko témoigner Yesu Masia oya sala na bomoy na yo mirema minene na bomoy na yo oya kangola libota na yo oya kangola bana na yo oya kangola yo bien aimé na maladi moko zalaki na ngosongolo na vina yo bien aimé ko se négliger. Alléluia. Moi, je pense que bien aimé babanga tite. Babanga tite pourquoi? Parce qu'il a assurance. Parce qu'il a assurance. Yesu Masia va se kundate. Azali se kundate bien aimé. N'est-ce bisa maman moko Yesu se kundate. L'onenge Yesu sait quoi qui? Les deux seigneurs le sait quoi? L'onenge Yesu sait quoi qui? Les seigneurs le sait quoi les lo? Parce que yon demo kena kolanda Yesu. O kena kolanda Yesu tina kunda. O banga te molinga mina kolo. Les deux so banga pourquoi? Kolobela Yesu. O so banga pourquoi? Pour balobi mo sa te yate. Yo poka okanyi monoko. Oh bien aimé le Seigneur. Mon toi témoigne kaka makambo ya vivre na vie na ye. Mon toi témoigne kaka makambo ya vivre na vie na ye bien aimé dans le Seigneur. Bien sûr nous avons témoigné parce que akutana na ye. Mon to moko akutana na Yesu. Akutana na Yesu bien aimé dans le Seigneur. Atika lolenge wana te. Yesu wana bongolisa basina ndumba. Yesu wana bongolisa bandoki. Abongolisa bien aimé dans le Seigneur. Alléluia. Hitorobo shara la basheke dia la baba. Hitorobo sheke de korobo sheke de foro satara baba. Yesu wana bien aimé, azana makokia ko transformer vie à moto. Azana makokia ko pesa moto nous bien aimé, nouvelle vie. Azana ko makokia ko changer histoire ya vie à moto. Bien aimé, ça la témoin ya Yesu. Bana ko témoigner Jésus-Christ. Osana vie na yo, osana libota na yo, osana bana na yo, osana entourage na yo, bien aimé dans le Seigneur. Ko kama monte mate, ko kama mono ko na yo te. Pona ko zama ko lobela Yesu. So ki ba ko lobela Yesu te, mais yo zali témoin, ozali témoin, o mona lise ko Yesu, ozali témoin, au monde ils avaient ça na vie na yo, ozali témoin, makambo ils avaient ça na yo, bien aimé le Seigneur, témoigner Christ, parce que ozali témoin. Alléluia. Bien aimé dans le Seigneur, n'a pas révolté maman moko l'après-midi na lelo. Yo kolanda ngai na après-midi na lelo, bien aimé. Toza pona conseil l'ensemble oyo. Toza pona conseil l'ensemble oyo. Toza na terre kolekisa tena kata mokili. Bien aimé, to sala la ki mokile se epesi biso lo côté. Tala bambulo zana yango, tala bambulo komi nango, mais Yesu wana so batela yo bien aimé. Et na batongo susu, bien aimé bo botema na bango mokolo moko. Kaka mokolo ba mona ki sanza, mokolo ba mona ki moi bien aimé bakufa. Mais yo nzamba so batelo tilelo. Azo batela yo pour na mission katina yo. Oza témoin Christ bien aimé. Et pas Yesu zali, témoigner Christ na vie na yo. Côté l'entourage à batute, côté la combien de personnes bozalité, yo fongola monoko, bana côté témoigner Christ. Basuana bien aimé bakima mbangu. Oh, batati ki monstre barote. Balobi monstre za faible. Mais mon kolwana bien aimé, batala ki monstre barote. Basula ki mbango, ba memi sango na Yesu balobi, tomoni na biso na biso. Tomoni na biso. Azali Yesu na kunda te. Azana bomoy. Hallelujah. Yesu azana bomoy. Bien aimé, ne komisa ndeko moko ya mwasi lelo, ndeko moko mobali, ozo présenter épouse Christ. Yesu azana bomoy, bien aimé dans le Seigneur. Azana bomoy, bien aimé, totalement le quoi batna bomoy. Batona bomoy, bien aimé, bazo témoigner pour l'amour ensemble. Batona bomoy, bazo témoigner Yesu azakati na bomoy na bango. Yozo bomba Yesu na vina pourquoi? Bato Seigneur ba mona Christ kati na yo. Pour bato ba mona Christ kati na yo, bien aimé dans le Seigneur. Oh, bato ba mona Yesu kati na yo, et Seigneur olinga ye, et Seigneur otambola na ye, et Seigneur osalela ye molinga mina kolo. Osone kisa tango na yo lelo, bien aimé, nana bisande komoko, mokili oyo, et compesa Yesu réponse était. Et dans la solution qu'on pèse à yote, et dans la réponse qu'on pèse à yote, mais réponse na yo, et vani na sita bisika bileki likolo, zambe na lona, yende à la réponse na yo, pour être bible
mwasi moko azwa makasi, mwasi moko azwa makasi, bien aimé, kobosana te, nzamba sala na mokuwa, omute na mokuwa ya mobali, zoka nde bien aimé, na pense na nzambe, ayeba ki utakala, ayeba ka utakala, bien aimé dans le Seigneur. Oh mwasi, asala lokola aide za moto za makasi, aza moto makasi, bien aimé dans le Seigneur. Bien aimé na bisande komoko na preliti na lelo. Kotika na ta eta ozanangote, révolté, et pas nyonso zali, te ya Yesu Masia. Te ya Yesu Masia. Récompense na yo, et kozala monene. Récompense na yo, et kozala na nguya, koleka bien aimé dans le Seigneur, ba humiliation na yo. Et pas yon baza ko humilier yo, et pas yon nzamba ko tombola yo. Et pas yon baza ko seka yo, et pas yon nzamba ko sekisa yo. Et pas yon baza ko ina yo, et pas yon nzamba ko salisa yo. Hallelujah. Ozo salanga na butu, na preliti na lelo. Partout yo zali bien aimé. Ça n'est pas erreur yo kolanda émission, yo kolanda biso bien aimé dans le Seigneur. Pourquoi osa fatigué lelo? Et ça n'a pas si mon sou pas ça likambo. Azotala, est-ce que son atei ba kondima? Ce qui n'a pas te belle ba okota, bien aimé, peu n'importe. Peu n'importe, ba tuba kota to ba kote belete, mais yo fongola mono côté mon Christ. Ozo sala ngo pona batute, ozo sala ngo pose omi monisate, mais ozo sala ngo parce que yebe te Yesu Masia, azana bomoy. Po te bible lo bimo limo moko soke bongo limo tema na likolo fete ezali. La femme est témoin de la résurrection. Osa témoin de la résurrection, bien-aimé. Moi, oyo, ba mama basali makambo nyonso. Moi, oyo, ba mama basepeli. Ya komela bameli. Ya kolango balangwe. Mengana yo na moi, toluka nzambe. Toluki nzambe, bien-aimé dans le Seigneur. Bible dit, Marie azalaki wana. Na sepelaka na Yesu. Na lingaka Yesu bien-aimé dans le Seigneur. Même avant akende kunda kanisa basi. Même avant akende na kunda. Ako amata na ekulusu bien-aimé akanisa basi. Yesu azomema ekulusu na ye. Azomema kuwa na ye bien-aimé dans le Seigneur. Bible bi basi babandi kolela. Bazolela bien-aimé. Bazolela. Yesu a fixé regard na mot pa na basi. Alobi basi, bole la pona ngaite. Bole la pona ngaite, bole la pona bino, pe pona bana na bino. Yes, alobi basi, bole la pona ngaite. Bole la pona bino, pe pona bana na bino. Bien aimé, nzamba pesi moi si charge. Apesi moi si responsabilité. Yamona ebisaka moi so lukaka nzambe basakana kana ete. Moi so lukaka chaka mabolongo na bolongo na ina se alela kepa na nzambe ba lelisa ka ete bien aimé. Moi so bien aimé azo motema na yemo bimba asakifia mo na nzambe bien aimé basakana kana ete bien aimé. Moi so azolela epa na nzambe azotangisa maya misne epa na nzambe nzamba yo kakaye parce que yeso lobaki bino basi bolela pona bino moko pe bolela pona bana na bino. Yesu ndam tatia di bolela pona bino moko bolela pona bana na bino. Elingolo ba bobonde la pona bino moko bobonde la pe pona bana na bino. Bien aimé dans le Seigneur, moi si n'aime ma semence. Moi si n'aime ma semence bien aimé. Moi si n'aime semence kat na Yesu kana ngoko bota muto. Motango bien aimé le Seigneur. Ako ko za mobali pa ko za la mwasi. Mais Yesu me di bolela pona bana na bino. Bole la pona bino pe pona bana na bino. Moi so azole le pa na nzambe. Yango Marie de Magdala tena kitina kunda. Atala batote atala ndenge sa délivra kiye. Molinga minga na yo. Ya Marie de Magdala ba koma yango na Bible. Mais yangana ba koma yango na Bible te. Banda ko so ngisa makanisi na yo. O bana ko tele pa Yesu azwa yo. Bana ko tele makanisi na yo bina yo zakina ozaki motabitumba. Mais Yesu le la komisa mama ya kimia. Ozaki mama bien-aimé, oloba tala te, mais le mzamba komisa omwasi ya maele. Bien-aimé dans le Seigneur, ozaki nakata ndako na yo, bien-aimé, nakata ndako na yo, allez foreman, mi connais ko bunda na ko bunda, mais Yesu komisa yo kimia, okoma ko tala makambo ndenge nzamba mona ka makambo. Okoma mwasi ozome makimia nakata na ndako na yo bien-aimé. Eza oza témoin, o témoin misala na nzambe. Na vie na yo moninga minankolo. Oh bien-aimé, lelo na eko révolter moi si moko.
epa yozali kolemba te. Maman Nicole epa yozali kolemba te. Zwa makasi kosalela nzambe wana. Na nzambe wana kokelepe liboso. Bien-aimé dans le Seigneur, tobengami mpona kotémoigner Christ. Mpona kokotisa Yesu na mitema ya bato. Mpona kokotisa Yesu na bavi ya bato. Mpona kokotisa Yesu Masiya na vi ya bato. Bato bakoma na destinée na bango. Bato bamona nzambe molingami na nkolo. Hallelujah. Bien-aimé, nayekwebisa mwasi moko lelo. Yo zo mitala ti lelo tala kaka. Bakoloba na nga nini? Ese bakosala na nga nini? Bien-aimé po vivre pona bato. Mokolo comprendre pema o vivre nango. Ezaka ya moto te. Mokolo comprendre be makasi ozaka nango. Ezaka ya moto te. Bino mokanga monoko te. Okubisa nzambe na bandenge nyonso. Okoma fort pona Christ. Okoma fort pona Christ bien-aimé. Bato bakoko comprendre attitude na yo te. Et on s'appelle tina bato ba comprendre yo te bien-aimé. On a tina bato ba comprendre yo te. Yo kumisa kaka nzambe quand tout va bien, on kumisa nzambe. Quand tout ça marche bien na vie na yo, alléluia, nzamba za malamu. Bien-aimé, natanga be preuve on nga kumisa nzambe te. Soki nyo so tambola malamu na kimi olobi nzamba za na bomoi. Mais tango nyo so tambola malamu, bien-aimé, kumisa nzambe. Soki pe ezotambola malamu te na courage ya banzambe merci. Po ndo le kisinga na nzela opona yeba yo. Ole kisinga na be preuve oyo pona banga yo. Ole kisinga na makambo oyo nzambe pona mona monene na yo. Ole kisinga na ba makambo oyo nzambe pona yeba ndenge yo salaka. Na yo kango na sango. Mais ole kisinga na nzela opona yo kake sango na yo na koma témoin. Na koma témoin lisekwa. Na koma témoin liloba na yo. Bien-aimé tozali témoin, toi ba témoin Yesu. Toi ba témoin Yesu ya liloba na nzambe. Bien-aimé témoigner Christ makambo sa na vie na yo. Ate ya mike onozo mona kumisaka na ngo nzambe. Bible lobi soki boza fidèle na biloko mike ya ko confier bino ya minene. Yo saela kaka nzambe. Tango nzamba peso bina pambolami, nzamba pambolinga non. Saela nzambe na ba moment nyonso. Teya na nzambe na ba moment nyonso ezala favorable, non favorable de prêcher la parole de Dieu. Témoigner Christ bien dans le Seigneur. Même na moment où on a kate ba ngwas na yo, tiens ngo pembeni tatola Yesu Masiya. Même makambo ezotambola te ndenge olingeli yango. Même na kate ba déception ya bolingo. Yo témoigner Christ pour ça na mobali moko o alinga koko leka mibali nyonso nde Yesu. Moko moko ta ko trahir yo. Bato mingi bien aimé base basala ka nzambe. Soki nyonso tokende malamu na vie na ye. Soki nyonso tokende malamu na vie na ye, alobi nzambe aza malamu na zo témoigner nzambe. Sois courage pe ko témoigner ka nzambe. Tango ozama kati ya maladi. Loba nzamba yebinga na maladi oyo. Nzamba yebinga na bangwasi oyo. Nzamba yebinga na ba déception oyo. Nzamba yebinga na nyonso. Oh nzamba yebinga yi. Bien témoigner ka Christ. Biblia lobi tango tokotombola mwana moto. Tokoyeba yazali nani. Tango koyeba kotombola Yesu Masiya na kata mitungisi na yo na momana koyeba yazali nani. Bien aimé toko ko bondi epai na nzambe. Na lina bondi ado longo molinga mina kolo epozo landanga. Bondi epai na nzambe wana kotika vino epai na Yesu. Mois de mars oyo bien aimé. Oyo ya 2021 eleki. Mais nangolo na nzambe ya 2022 koya nango lisusu. Mais problème eza obimi okota ki ngondenge ni nozila ngondenge ni nobimila ngondenge nini. Na yepa bisa mama moko zwa courage epai ozali. Maman moko zwa courage et pas yozali. Maman za kolemba. Bien aimé, ba déception ya vie, soit ya bolingo, soit ya bana, soit ya bandeko. L'émission nzambe abandonner nzambe, zongela nzambe lelo. Zongela nzambe, bien aimé moninga malamu kaka Yesu. Kaka Yesu ndako ikolongola yo. Nesika yo zali.
kaka Yesu na ko kangola yo na pasi ozana yango bileme bondela na kombo na Yesu Masi haleluya hitorobo shari araba baba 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 endara araba kori araba sotorobo shekere be foruskai hitorobo shari araba baba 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 rababa sotorobo shantara araba hitorobo shenterebe korobo shentara araba zambe bomo inanga mobimba na maboko na yo zambe na ekotika libota bazola nanga na maboko na o zambe oyo koza lipakwa ko landa message oyo kolona ngai na maboko na yo yawe zambe na kokamwa yawe pesa moto moko makasi pesa moto moko persévérance yawe pesa moto moko makasi yawe toza ba témoin na yo obengi biso pona ko témoigner bolamu na yo obengi biso pona ko témoigner oya malamu ya mbomo ina biso obengi pona ko témoigner misala na yo kati na biso obengi biso pona ko témoigner délivrance na yo kati na bomo ina biso nzambe na bomoy yawe to pesi yo merci pour ete oza makasi na biso to pesi yo merci pour ete mois de mars oyo nyonso tozalaki na présence na yo tolobeli yo na présence na yo nzambe toluki yo na présence na yo nkolo na ngai mois de mars oyo soki ezalaki distraction mpona bato mosusu mais mois de mars oyo eza na bamama oyo balukaki yo eza bamama balelaki epai na yo eza bamama bakanisaki yo yawe po ete yo nde olinga mwasi yawe nakokamwa oh nkolo na biso toyekopesa yo merci topesi yo merci po ete nzambe na biso otikaka baoya yo te papa lokumu ezonga epai na yo kembo ezonga epai na yo na kombo na Yesu Masi haleluya bilemo bandi kobondela epai na nzambe okobala epai na kobondela epai na nzambe loba nzambe na nazala témoin na yo na bomoi na ngai nazala vrai témoin ona ko témoigner yo partout na ko témoigner na tango na pasi na ko témoigner na tango na esengo na ko témoigner na ba circonstance ya vie na ngai na ko témoigner na ko lemba te bato bakoyeba Yesu Masi ozana sina kunda te ose kwa ozali lisusu na kunda te meme na kozanga nyonso me na kozanga te liloba na yo mpona ko témoigner monene na yo na kombo na Yesu bonde la bien-aimé dans le Seigneur nzambe na kokamwa na epai na yo nzambe komitika komikaba mobimbe epai na yo nzambe alinga la témoin na yo nazala témoin na yo nzambe na ba moment difficile na ba moment angoisse na ba moment de stress nzambe na témoin kaka yo na témoin kaka yo Yesu na ngai oh bato kotika ngai te oh bato kotika ngata mokolo moko te okotika ngata mokolo moko te yango papa na epai na yo nzambe na bomoi na epai na yo kolo na ngai komikabe epai na yo komitika epai na yo po ete oza nzambe na makoki nyonso nzambe ochangeaka vie ya moto nzambe ochangeaka olangage ya moto nzambe ochangeaka nyonso ya vie ya moto papa yango toye epai na yo nzambe na bomoi na kombo na Yesu Masiya yawe ebatela moto moko po ntango ekomi mabe nzambe ntango ekomi mabe tona posa kotika na présence na yo na bonzambe na yo nzambe totamba na sainteté na yo totamba na sainteté na yo yawe haleluya totamba na liloba na yo nzambe na kokamwa oh kolo tozala ba vrai témoin na yo kolo na bikamwa po ete yo bongisa esika moko po ete mokolo wana tozala esika wana nzambe na bomoi haleluya bien-aimé dans le Seigneur on est ko bonde epai na nzambe yebisa nzambe ozanga nyonso mozanga lola te bien-aimé zanga na yo nyonso kozanga lola te molinga mina kolo bien mais zanga ba rendez-vous nyonso kozanga rendez-vous ote église kozala enlever église un jour et kozala enlever bien-aimé eza slogan te eza histoire te mokile komona nde to mona lo ba corona oyo to komona église kozala enlever bien-aimé lelo ozo bongisa éternité na yo lelo oza prête éternité na yo bien-aimé le Seigneur bien bon ne pas dans nzambe tika bon ne pas dans nzambe nzamba sunga peso makasi molio mosanto na tango peso discernement atbatela yo na kombo na Yesu Masiya hitorobo sheria baba odia dara bakorobo shekere me foruskai hitorobo shentelia baba shitorobo haleluya zambe na nitike maboko na yo na mikabina maboko na yo yawe na kokamwa na tingama na yo nzambe na tingama na yo pote na yebi na yo nde lobiko na yo nde makasi na yo nde solution papa yawe na tingama na yo vie chrétienne nanga na tingani na yo nzambe na bomoi na lobaka tanga imoko nzambe na kosaela yo atanga imoko na kosaela nzambe pote na yebi nkolo na bikamwa oza nzambe otika kabana na yo te papa lokumu ezonge pai na yo Yesu na kombo na Yesu Masiya
Bien-aimé, tolobi, Nzambe azalokumu, amen, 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 et pa yozali, na kombo na Yesu, amen, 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 amen. Yo, landa ki biso, na après-midi na lelo, biso, tozali ensemble, parole tranchante, toza toujours na ma live na biso chaque dimanche, mamsu na sala awa, mamsu na salaka, na Facebook mosusu, na Facebook soko lingi kolanda pe kona ba dimanche ezali na Facebook bakomi Pasteur Pierrot Rigobert Chibangu ba dimanche mosusu tosala rappel live kuna lelo tosali awa epa na nino na Pasi Pongo de Jésus. Donc Nzambe apambola ndeko moko oyo azalaki na libaku ya kolanda video oyo pe akolanda ngo sima oza na groupe moko pourquoi partager ngo. Tolobe lelo mama ozali témoin ya résurrection, komitika pamba pamba te, komitika na distraction mokilité, landa Nzambe na ndenge ya bosolo, et Nzamba kosala makama minene. Donc pour la bana nyeso ya parole tranchante, Nzamba pamba bino ba obazala ki wana, maman Yvonne, maman Elisa, Elise na Lyon, na moni maman Nicole na maman Nicole la grâce na Norni Kitchen na Allemagne. Namoni ya Jennifer, namoni bandeko nyonso bazalaki biso, namoni mama Siko, namoni lisusu coach. Namoni coach, namoni Pasteur Pierrot Chibangu. Nzamba pambola salo bolamu, ye azokamba vision oyo parole tranchante. Nzambe apambola ndeko moko oyo na mutangi kombo na yete ozali wana, natangi kombo na yote ozali wana. Eza problème te ya motuya Yesu ayebio na kombo na yo. Bile meto komi na suka tolobi Nzambe apambola bino. Mama Mireille, namoni mama Miracle, mama Miracle Rose, mama Mireille na Angleterre, mama na Tatiana, Nzamba pambola yo. Mama la blessing, Nzamba pambola yo. Kolo apambola yo, mama la Malakai, mama la Noela, Nzambe apambola bino, nyonso bandeko nyonso bokotaki ensemble na biso. Tolobi bien-aimé, toza chaque dimanche, tolo kutana lisusu après oyo biso bana tongo etanaki, lelo tozaki beni, mutate biso lelo na Zoom ezalaki Pasteur Deborah Tutonda na Suisse mutate biso. Alors Nzamba zalokumu tozaki beni toyoko bakisa lisusu et tozolongwa awa tozo bakisa lisusu na 18h30 mama Pongo par la grâce de Dieu na émission na sala kadasa présence chaque mercredi na émission na sala kadasa présence de 21h na émission sur na posola na mama Pongo na prédication Nzambe akozanga te ko pambola biso ensemble. Et toza sous na émission to sala dimanche bientôt tozo sala lelo na to bongisa misa na tabita kuna to yebi yango déjà bato bakota kasoki na lokota te meka okota lelo toza 18h30 toza wana pona kosala émission na biso na pesi Nzambe merci pour la moni ba petite sœur na nga oya makila penza na kumisi Nzambe pona bango baza wana merci. Na sepeli mingi na ba petite sœur na ngai Nzamba pambola bino. God bless you so much, I love you so much mama Mireille. Alors bayo ko soutenir ngai na mosala tozo sala ya Nzambe, pourquoi pas. Alors so to komi atolobi na tiki biso na bolingo na Nzambe na récupérer ka 6 minutes na ngai retard to kotaki po to bandaki na 6 minutes ya retard. Nzamba pambola bino, pambola bino, tokomi na biso na 18h30, ba mama se ya parole tranchante na 18h30 amoni ya tanya lisusu Nzambe pambola bino. So tokomi biso tolobaka boye mukalenga ku benisha, mukalenga ku benisha, Nzambe ku benisha, Nzambe panga taswika wana. God bless.